Nzambe oyo alola. Amen. Amen. Mbote na biso nyonso. Mbote. Nzambe oyo abolingo akutanisi biso susu kati na esika oyo. Amen. Mbote azali Nzambe alingaka baoyo ayi. Soki nakomi kati na esika na kokumisa Nzambe koloba merci Nzambe yo oza malamu. Satan alingaki kosala mwa kokoso na kati elingaki mwa moke na rate vol na ngai mais Satan alongaki te. Boyebi ke epai na biso kuna soko rate vol okufa bakita lisusu mbongo mosusu mpo na biye ebeba te. Mais Satan akolomba biso ata mokolo moko te. Amen. Amen. Nazali kodéclarer na après-midi ya lelo Nzambe alola. Hosanna, Hosanna, Hosanna le plus haut des cieux. Éternel est Dieu tout-puissant, éternel est Dieu de gloire. Éternel Dieu miséricordieux, compatissant, là la colère riche en bonté. Je t'élève Emmanuel parmi nous. Na ye lisusu kotombola lisusu kiti ya bokonzi na yo. Yesu Masia o azali mobateli pe mobikisi. Nzambe alola oyo akela likolo na se. Opesaki biso na maboko ya Yesu Masia. Yolobi Yesu Masia osopaki makila ne kulusu po biso tobika tokangolama. Yangwana Yesu na poko lelo te Yesu liboso na yo na mokona lelo tomitiki na maboko na yo yabo tika tolesa biso bile ya molimo na poko lelo tika tolobela biso lisusu papa malobano bimaka pamba te tika malobano elesa molimo na biso pote molimo na biso za na posa bile ine ya molimo ekota kati na biso kati na mikuwa na biso pote zwa lobiko pote yo zali Nzambo zali kolobana kati na nzela malobana yo tika malobano papa evanda na bomoi na biso esala misala et restaurer corps âme esprit topika na nzela malobana yo pote malobano ezali yo nde Nzambe yolobi au commencement c'était la parole c'était avec Dieu et Dieu c'est la parole yes yolobi la matière Père éternel 4 yolobi l'homme ne vivra pas de pain seulement mais vivra de toute parole qui sort dans la bouche de l'Éternel na maloba na onde Yesu biso tosili kobika yondo za maloba yondo za maloba tika puissance ya bana yo ekita lisusu na et bebisa bisala soloka dans le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Tovandi na kombo na Yesu. Balingami zamba zama. Nous allons parler sur la promesse du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tozali kolobela pour la promesse ya molimo santo. Amen. Amen. Yaya molimo na Nzambe azali molimo oyo Yesu alobaki akotika biso pambate akotikela biso molimo na Nzambe. Amen. Amen. Molimo na Nzambe ezali molimo oyo ezali kati na bomoi na biso. Amen. Molimo oyo ezali kosala na bomoi na biso. Molimo na Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Yahweh alobi nzoto na yo ezali tempelo ya molimo santo. Amen. Tangu yo ezali temple ya molimo na Nzambe ebongi omibatela pe omibomba. Amen. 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 Bien-aimé tia matoi na yo oyoka maloba oyo Nzambe azaye kolobela biso na mokona lelo. Amen. Maloba Nzambe ezali ye moko Nzambe me bien-aimé oyo azali kolobela biso. Tozokanga na mokana na Jean 14. Na Jean 14 oyo ezali maloba Yesu azalaki koloba. Yesu azoloba na ba disciple na ye. Totangi na kombo na Yesu. Jean 14:15. Yesu alobi boye. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi je prierai le Père, il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point. Il ne le connaît point. Mais vous le connaissiez, car il demeure avec vous. Il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin. Je viendrai à vous. Encore un peu de temps, et le monde ne me verra plus. Mais vous me verrez, car je vis et vous vivez aussi. En ce jour-là, vous connaîtrez que je suis à mon Père, que vous êtes en moi et que je suis en vous.
celui qui a mes commandements et qui les garde, et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je l'aimerai et je me ferai connaître à lui la parole du Seigneur. Amen. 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 Mes bien-aimés dans le Seigneur, yaya, papa, maman, yom toza katine sika o. Temena biso na mokona lelo ezali bilaka ya Nzambe. Amen. Amen. Promesse oyo Nzambe atikala biso. Alobi ngai na kosala bino. Nzoto na bino ezali molimo na Nzambe. Osali yo moko te. Molimo na Nzambe eza kati na yo. Molimo oyo salobi nakotikela bino molimo na Nzambe. Molimo ekozala seko na seko titango Yesu akoya. Jugement ya Nzambe koya. Yesu akoya na akoya ko juge mokili. Amen. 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 Yesu a continué koloba. Alors esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voyait point, il ne le connaît point, mais vous le connaissez. Alors mokili eyani molimo na Nzambe te. Ma oyo bazali ya Nzambe te, ba yebi molimo na Nzambe te. Me yo na ngai soko zali ya Nzambe, o yebi molimo oyo bandikati na yo, ezali molimo na Nzambe. Amen. Amen. Nzoto na ye ezali temple ya Yesu Masia. Nzoto na ye ezali temple ya Yesu Masia, mes bien-aimés. Yango na tango ata maladie ye na nzoto na yo, ata problème songolo, banda koyebisa Nzambe, loba na ye nazali ngai moko te. Molimo oyo tia kati na ngai. Oh molimo longola maladi kati na ngai, longola mikakatano nabengani yo na kombo na Yesu. Pote nzoto oyo molimo moko te eya kovanda kati na nzoto oyo. Amen. Eza l'esprit moko te koya kopite na kati na corps âme esprit na yo. Ezali Satana mutu ayaka komema mikakatano na bomoi na biso. Amen. Amen. Satana soka ye komema maladi na nzoto na yo, pote yo lema, pote yo tika. Bien-aimé, Samba yebisaki Satana. Alobi est-ce que moni mosali na ngai Jobe? Satana alobi Joba bangaka yo po pesa yo bozwi. Bien-aimé kozala mutu ya bozwi te. Mais bénédiction yaka na likolo ya kobanga Nzambe. Amen. Amen. Kolanda mbongo te, mais mbongo efo elanda yo na sima. Amen. Amen. Mbongo kolanda kabiso tanke mwana na Nzambe, Nzambe pambola kabiso, Nzambe asala kabiso makambo ya minene. Amen. Bien-aimé, Satana alobi na Nzambe, ayebisi alobi Jobe abangaka yo pote opesa ye bozwi. Yaya, mais Nzambe alobi okosimba molimo ya mwana na ngai te, okotushe ami ya Jobe te. Ndenge ozali nazo déclarer na kombo na Yesu, Satana akosimba molimo na yo te. Au nom de Jésus de Nazareth, pote molimo na biso esimba mina maboko ya Nzambe oyo abenga biso na likolo na se. Amen. Amen. Bien-aimé, et si ka Jobe azalaki bien-aimé, Nzambe alobi na ye ayebisi Satana ata osimbi bozwi na ye, mais molimo na yo kotikala mokolo moko te kosimba yango. Amen. Amen. Bien-aimé, boyebi oyo Satana asalaki na vie ya Jobe. Satana yaki na vie ya Jobe, asakanaki na vie ya Jobe te. Mais soki Nzambe apermetaki yango, po Nzambe ayebaki atiaki Jobe na épreuve, Nzambe ayebaka mitema na biso. Amen. Amen. Kolela yo zali kolela Nzambe ayebi yo, ayebi kati na yo. Molimo na Nzambe ayebi oyo eza komitumisa bomoi na yo. Nzambe atikaki Satana liboso na Jobe, pote Nzambe ayebaki Jobe azali oyo atelema na ngwi. Amen. Mutu moko kokeke koya ko bouger bomoi na ye te. Amen. Molima moko te koya ko longola esprit na yo emema yango soki wapi, soki Nzambe apesi accordé. Amen. Bien-aimé, Satana bomaki na bana ya Jobe. Jobe abungisaki bana. Moi c'est Jobe alobi na Jobe, finga kaka Nzambe yango. Nzambe yango bando bandi kobela na somona eloko te. Pote mwasi wana azalaki na kondima te, ayebaki te ke mobali na ye azali mosali monene ya Nzambe. Amen. Mwasi Jobe akufaki, mes bien-aimés. Jobe ayebisaki mwasi na ye nakoki jamais kofinga Nzambe. Amen.
Bien-aimé, Job abungisi bana, abungisi mwasi, bozwi nyonso oyo Nzambe apesa kiye, Satana aye kozwa. Yaya kobonga te, ata lelo yo babotoli yo vi, babotoli yo mbongo, babotoli yo bozwi, mais oyo apesaka mbongo aza na likolo na se. Donnez l'argent apasi à Jésus de Nazareth. Mbongo eza ya Satana te. Satana aza na makoki moko te na bomoi na biso. Ndenge bozomona nga na telemi awa naza mwana moko ya souffrir vie nanga mobimba mes bien-aimés dans le Seigneur. Satana ki kolukaka depuis l'âge de 7 ans. Aluka vie na ngai, aboma vie na ngai. Yaya menatika Nzambe wana te. Mama ya boti ngai oyo alakisa ngai Nzambe. À travers maman na ngai na kangama na Nzambe. Mais bien-aimés, nazalaka na mboka na Angola avec Yoka. Oh, eza témoignage moko nazoyebisa yo.